échouer kaka. Osala effort na ba démarche ozoko échouer kaka. Maintenant yebisa yo te tikanan kene ko la musa. Oya bata mikati na yo. Loba mena bien. Maloba nzambe, tika nzambe a soutenir biso lisusu. Et Bible lobby que avez-vous peur? Jean de peu de foi. Alors il se leva, maintenant ça levant, et la mer, il y eut une grande calme. C'est la parole du Seigneur. Amen. Amen. La tempête, hein, la tempête. Moupepe, Ndambe azwa lokumu. Bien aimé, tout le monde n'a kaka moupepe. Mais na kata moupepe, eza na ba makambu makasi to ezoko symboliser makambu moko ya ebele to komona yango. Et avant na kota na ba détail ya message oyo na lingimo mokie to définir oyo babengi tempête ezanini na nzela ya tempête ezani moupepe. Moupepe ezanini baso biso que tempête c'est une violente agitation, violente agitation oyo yeza provoqué na l'heure, souvent ezalaka accompagné na mbula, ezalaka accompagné na mbula, ezalaka accompagné na oyo babengi éclair, ezalaka accompagné na oyo babengi tonnerre, ya wana babengi tempête violente. Datango yaka mupepe wana yaka na mupepe moko yaka na kanda, na tremblement, ya wana ne babengi tempête. Et yaka ko bouleverser, yaka ko bouleverser so ki ndako evanda bien te, et okomona keno so ki nzete pikama malamu te, so ki poto epikama malamu te, et ko yako renverser yango tempête wana. Et ça forte mupepe oye yaka. Et Bible nous dit que mokolo wana Yesu Kristo, après avoir côté ya, après avoir kwazaki na bizaleli ya okende kotambola côté ya par-ci par-là na mabongo. Et il faut arriver que Esengeli va traverser de l'autre bord. De nangonga wana bazui boatu elongo na bayekoli po bakatisa na ngambu. Bible lobini ni bien-aimé landanga malamu. Bible lobini ni keno bakoti na kati ya boatu, na kati ya boatu. Bazo bima po bakende na ngambu mususu bakende kote ya sango malamu. Bible ke komi na katikati ya ebale, mupepe makasi o babengi tempête, mupepe makasi o babengi tempête, et tempête eye ekangi bango mupepe makasi, mupepe ya makasi. Et Bible talisi biso na koloba eke à chaque instant mupepe ebandaki ko souffler, tremblement et continue na kati ya boatu. Personne de mutu moko takoy ko se sauver. Et tozomona ke boatu oyo tempête salami. Mais na kati ya boatu Yesu azakuna lobelanga amen a bien. Est-ce qu'on mette la colle Yesu maboko makasi? Tempête souffle. Et souffle na kati ya boatu. Na boatu oyo Yesu azalaki nango. Et boatu wana malgré mon pepe tempête soufflaki. Bayekoli, Bible lobini keno bayekoli na katia makasi na bango, na katia tremblement na bango. Baluki ba calme mon pepe, baluki ba vandisa kima mon pepe, mais bakoka kite. Pesanga amen a bien. Pesanga amen a bien na yokayo. Est-ce qu'on mette la kolo maboko Zambe apakola yo ozolanda biso. Et Bible dit que mon peuple menacé. Boitou ezanini bien-aimé. Ba disciple baza banani. Pe Yesu na se. Bible dit que alali. Bien-aimé. Na yebise loko moko. Boitou ezavi na yo. Amen. Loba amen. Amen. Boitou koza la famille na yo. Boitou e koki koza la bien-aimé ba faire na yo, ba projet na yo. Boitou bien-aimé, et qu'on représente l'économie, où il y a ça menacé. Bible dit que tempête est bandit comme menacé, et bandit comme menacé, on va venir battre, et celui qui a battu, te continue à battre, ça menacé. Et bilo qu'on nous a qui n'a qu'à te battre qui menacé. Yaya, mon peuple, où il y a ce
qu'on menace tempête, tempête. Tempête ezali ba obstacle. Tempête ezali ba difficulté. Tempête bien aimé ezali o ba bengi ba limitation. Tempête ezali o ba bengi ba malédiction. Eza na batu misusu baza menacer na ba malédiction. Eza na batu misusu baza menacer na ba obstacle ebele, ba difficulté, ba problème. Ezoko menacer vie na yo, ezoko menacer famille na yo, ezoko menacer activité na yo, ezo menacer libala na yo, ezo menacer fiançailles na yo, ezo menacer nyonso mu pepe. Il dit que tempête est soufflée, tempête, la tempête. Et sengeli vanda kimia, est-ce que vous pouvez saga amen aki? Et là qu'on a osepé là, malgré tempête ils ont menacé barque, malgré tempête ils ont menacé bateau, mais nous quand on a quatre à boîte on a Yesu azalaki. Oh, est-ce qu'on peut saga amen à bien? Et là yebisa yo, malgré ma problème ils ont menacé yo, malgré ma difficulté ils ont menacé yo, malgré ma limitation ils ont menacé yo, mais na quatre na Yesu abatami. Gloire à Seigneur. Na quatre na Yesu abatami. Chaque chose a son temps. Bien-aimé, temps passé, na yebisa yo zaki temps oyoyo, ba difficulté zo ko menacer yo. Mais na yebisa yo kati na yo, Yesu abatami. Bible dit que c'est lui qui est en nous. C'est-à-dire Yesu azakati na biso, azaki libanda ya boîte te. Mais azaki na kati ya boîte. Na yebisa que ba difficulté otozo traverser nango. Ba moment otoza nango. Oyo ba bengi ya COVID-19, toza to batami, ba bombi biso. O ba benga kango, o ba zo benga confinement, dans la difficulté et menacer le monde entier. Bible que boîte likolo ya mai. Et na yebisa yo, pourquoi kaka boîte koza la likolo ya mai? Mai ezo représenter monde. Le bas amène à bien à yo. Mai. Et ça monde. Pe boîte tout bien aimé. Et à vie na yo. Vie na yo. Et te pas likolo mokili. Amen. Oh le bas amène à bien à yo. Likolo mokili. Et na katia mokili. Bible dit que tempête wana et continue na katia mai et va dire ko bousculer mai. Bien aimé, mon peuple est outil na monde. Monde ne peut pas monde des eaux soufflées. Vous ne pouvez pas monde des eaux côté dans ma vie. Vous ne pouvez pas monde des eaux pour na pays bien aimé. Obstacle ou gros la maladie, les maladies pour bazo benga coronavirus, n'habite ce que wuti wapi. Mais nazo nima que epai na yo, nzamba lo la zakati na yo, yamwe ko simba yote. Yamwe ko simba yote. Ata e simba kiyo. Na yebiso que le Dieu tout puissant capacité à kobiki ça. Ateza na l'économie quand on souffre dans l'hôpital pe melige katana. Kaka na ngombo zo na nabiso pe mawane zo ke nekosila. Oya zo lo ba amen etike komela. Oya zo lo ba amen etike komela ye. La difficulté no sozo kuta nango. La Bible dit et atele makanaye muto asuka. C'est-à-dire à koti kanaye e bandi nango. Meti kanaye bisayo ndenge bandi bakanga yo photo bisiko zali. Nazo ye bisayo malgré kozo lela mais ye bakaya mo chaque chose à son temps. Il y a des personnes qui sont effort. Babi non, effort on a dos salaire d'activité mozo ko échouer kaka. On salaire effort na ba démarche mozo ko échouer kaka. Mais na ye bisayo te tikanan kende ko la musa. Oya bata mikati na yo. Loba mena bien. La musa moto ya zakati na yo. Ye bisaye ke mu pepe souffler. Ye bisaye ke makambo zo simbate. Yebisaye ke l'autre zo tambola. Yebisaye ke nous na vie na yo okomi limité. Bible ke ba ye ko li batelemi ba ke la musa Yesu. Na kangwa la muki nde makambo ya minene salami avanisi mo pepe kimia. Nazo déclarer na mutu nyoso azo landanga na ngonga o. Mu pepe nyoso azo souffrir na vie na yo. Na la musi li lo banzambe na vie na yo. Tena la musi Yesu Kristo na vie na yo. Na musi Yesu Kristo bandisa nyoso oye tanga bia ba maladi kimia. Na bongo ina yo. Oya solo ba amen kote na ye. Oya solo ba amen simba ye. Oya solo ba
banzela nazopesa ordre na vie na yo tika eke obstacle nyonso epesa yo nzela nalobi epesa yo nzela nalobi epesa yo nzela oyo azoloba amene nzela efungwameli oyo azoloba amene ekota bisika yo jésus ekota na vie na yo ebana kofongola banzela ebana kofongola baaktivité ebana kofongola misala ebana kofongola libala soki batimolaki libulu mpo yo zinda nateleli loboko ya nzambe ekende kosipa mabulu nyonso oyo azoloba amen mabulu ya libu ezozipama oyo azoloba amen babisitaki ezopanzana bible elobi quelle est cette montagne-là devant Zorobabel tu seras aplani nazoplani ngomba nyonso eza liboso na yo Shenda robo santara baba. Kenda raba santara baba. Nzamba lola. Azana makoki ya kosala na vie na yo. Amen. Na tangu na zolo ba monde. Mai monde. Elinyolo ba mai. Monde. Ezo souffler. Mu pepe na kati ya batu. Tolobi amen. Amen. Monde. Science occulte est dans le monde. Péché est dans le monde. Badité. Nyonso o ba bengi ba publicité. Ba colère. Lelo tozo monde. Que basi na basi ba komi ko bala. Lelo tozo monde. Mibana mibani bazo bala. Mais ça, na tangu na zolo be la monde, c'est des systèmes ya monde et komi ko influencer ba vie ya bana nanza. Et que banazo yebisa yo malgré confinement ba église eza ba interdire batu basanga na église mais loko na osepela ba interdire te yo sambela ba interdire te yo sambela na confinement oyo bien aimé sambo na yebite mu pepe nini ezo menace tempête nini ekoti na kati ya vie na yo tempête nini ezo menacer famille na yo tempête nini ezo menacer musala na yo ezo menacer ba activité na yo ezo menacer oyo etangami ba projet na yo ya wana bisiko zali nga na yo tozo beta maboko zo sambela ozo telemela ozo ko arrêter oyo etangami mu pepe nyonso tempête nini ezo ko souffler ozo ko arrêter yango ozo bisa nzambe forme nyonso oyo etangami ya mupepe ezo souffler ezala arrêter au nom de Jésus-Christ. Merci
obstacle. Ebaka etelemi. Mais ebaka wana me rouge e kabwanaki. Ozo beta maboko. Ozo kabola ebaka nyonso. Oye teleme yo liboso. Na ba fe na yo, na ba projet na yo, na kata famille na yo. E loko nyonso teleme bino. Pobo avancer te. Pobo te liboso te. Allez, beta maboko. Celui qui prie est capable de tout. Bien-aimé, vie na yozo senga lo sambo. Makamozo traverser na mona kata famille on pepe o yekoti na kata famille bino. Esenga yo telema. Mu pepe yekoti na kata ndaku na yo senga yo telema. Soko telemi te ko telema te. Mutu mususu ko telema zate. Nzambe soki aponi yo, c'est kapesa kapeba capacité et pas ya mutu. Ozo songela maloba ona simananga. Ozo beta maboko bisiko zali. Ozo beta boko. Ozo loba eh Yahweh. Makazi loba eh Yahweh. Na tongo ya lelo. Na vina ngai. Muya nyoso. Muya nyoso. Ya molili. Ya malédiction. Ya botutu. Ekueya. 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 Onode. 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 Hey Yahweh. Hey Yahweh. Basinga nyoso. Oyo bakanga. Na maboko nanga. Na maboko nanga. Atende musika te. Rondo Boshandariga, Senda Rabakolo Bosaka, Emana Bosaka Baba, Yekamaraba, Loba Yahweh, Yahweh, Natongo ya lelo, la réclamation yoso, la famille nangai, Nangwa Botata, Nangwa Bomama, la boko lelo. Ekatana. La prisonioso. Ya molili.
bisika nyonso ozolanda biso senda bako kenda ya basaka nalingi nasambela mpona yo nazosambela mpona yo. Il est Dieu de loin et de près. Ozakuna na États-Unis et nasambela mpona yo. Gloire à Dieu. Ekamari korobo sanda bariba. C'est mari korobo saka ya baba. Seke. Bisika nyonso zali. Eza na RDC. Eza na Afrique d'ici. Na Europe, na États-Unis. Bisika nyonso. Oyo zali ozona kozali. Na kombo na Yesu Masia. Mu pepe nyonso. Tempête nyonso. Oye se leve na vie na yo, na ndaku na yo, na libala na yo, na musala na yo, na activité na projet na ndaku, na quartier na avenue, bisika nyonso ozoko se retrouver. Sikoy nazo vandisa kimia, mu pepe yango, evanda kimia, ba obstacle nyonso, evanda kimia, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Quelque chose à maladie. Simba bisiko zobe. Bisiko ozana ba douleur. La Bible dit, non, la main d'Éternel est devenue trop courte pour sauver. Quel y a au chaka, ozana ba problème. Zolobo kona ochana mutem. La Bible dit, ne vous inquiétez donc de rien. Mais dans toutes les choses, faites connaître à Dieu. C'est lui qui s'approche de Dieu, croit que Dieu existe et il est le réanimateur de tous ceux qui le cherchent. Nengozo lukanzambe, kaka nengozo lukanzambe. Père, na sambeli pona mama nangai, na sambeli pona ma soeur, na sambeli pona mon frère. Na sambeli kona mapinga pona famille oyo, pona couple oyo, nzamba lolo, pona neko nyonso, oyazo traverser ba moment noir, oyazo kutana kana ba obstacle, financièrement, spirituellement, matériellement, moralement. Paix, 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 écoute, écoute. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tika gloire à Nzambe. Ekota likolo na yo. Ekota na vie na yo. Ekota na nzoto na ndaku na yo. Na lopangu na yo. Na quartier bisiko vandi. Bisika nyonso kotambola. Gloire à Nzambe et accompagner yo. La Bible dit, voici les miracles qui accompagneront à tous ceux qui auront crié à mon nom. Miracle à Nzambe. Ekota na vie na yo. Tala ndenge malade wana ezotika yo. Kora busaka. Tala ndenge ma lien familial ezotika yo. Ezokata. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Le Dieu de mon alliance. Le Dieu de mon alliance. Bimana kata prison. Amina yo bimana kata prison. Musala na yo bimana kata prison. Activité na yo bimana kata prison. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, yo cancer, cancer, Rema Santa, peu importe quel sont ta cancer aux obéla, Roma Sakabaraba, yo yoza atteint sida, on a Covid-19, gloire à Dieu, le médecin par excellence, c'est Jésus-Christ de Nazareth, quelque chose à la perte de sang, osa kokakobotate, osa stérile, osa zemite, nazo bonde la siko, tika puissance à miracle, puissance à miracle, et ça la opérationnelle, nanzoto na yo, rekabari wo santa, rebababa, balobeke bakati yo ba trompe, mais maintenant, nazo zongi sa ba trompe, roba sakari ya basende, balobi kosuki, okokufa lelo, na yebisi okokufa te, eko te
mourras jamais. Okokufa te. Jusqu'à ce que vous rencontrez kokutana na loboko wa Nzambe. Kola kotisa yo na kati ya cour de grand. Amen. Kola sembola loboko na fina yo. Sambe na kondima. Tozoko betela kolo maboko makasi. Pe tozoko loba victoire, victoire, victoire. Come on. Victoire, victoire, victoire. Victoire ya Nzambe pesa melayo. Amen. Lobanga ijoa. Loba bien tanga kombo no lobanga ijoa. Nakozwa mate. Na mitambu ya molili. Nguya nyonso. Ya Satana. Na vina ngai. Eza na bokonzi moko te. Mupepe nyonso. Loba bien tempête nyonso. Oye koluke souffler. Na vina ngai. Ekokate. Ngai joa. Naza molongi. Ngai joa. Na okende liboso. Ngai joa. Na komona makambo ya minene. Bisika nyonso na kokota. Ekopesa melangai. Ekopesa melangai. Ekopesa melangai. Bisika nyonso na kokota. Ekopesa melangai. Onode. Onode. Nzamba lola apambola yo lisusu ya koleka. Nzamba pambola yo. Yo oyo landi biso. Bisika nyonso ozali. Ezala na Europe, na États-Unis, na Afrique du Sud, na Tanzanie, na Lubumbashi, na Angola. Bisika nyonso bozali partout dans le monde. Na Dubaï. Bino nyonso obozolanda biso. Bible le dit que avec Dieu, nous vaincrons. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Et moi, je crois que mon pépé nyoso, tempête nyoso, où ils ont soufflé la vie, et qu'on a nul et sans effet. Et nazo yebisa bande ko nyoso, que besoin nyoso, où ils ont qu'on a nango. Problème nyoso boza nango. Oyo monike osuki, bisika makanisi na biso esuki bisika Nzambe bandi. Benga biso na numéro o ezokoleka na bas d'écran na bino na C numéro wana ezoleka eza affiché na C wana 00 243 82 25 54 370 00 243 82 25 54 370. Moussousou ezali 00243 90 14 35 405. C'est-à-dire 90 14 35 405. Benga biso. Eza na nzela ya WhatsApp benga. Eza na nzela ya Messenger benga. Tozana oyo babengi YouTube. Landa biso émission na biso nyos. Landa biso na YouTube. Beta kaka Joab Ministry TV. Oya okuta biso kuna ba prière nyoso. On a besoin de sambo. Beta kaka na Joab Ministry TV. Okomona ba prière za kuna landa biso en direct et okomona nkembo na Nzambe. Tika Nzamba lola apambola bino. Merci na bande koneso balanda kibiso. Merci na équipe oyoyo eza moment oyo nesika oyo malgré confinement mais on a toute équipe oyo sambela à chaque instant na kati nesika oyo Nzamba pambola biso Nzambe pe apambola mon patriarche, mon évêque, mon père spirituel, l'apôtre Emmanuel Josaphat Tedika Nzamba pambola yo et toute la communauté Mepok pe basali Nzambe nyoso Nzamba pambola bino na kombo na Yesu Kristo. Amen.